Oyebi ke okamwisi ngai ntango naza komona yo. Oh, oyebi biloko naliaki na restaurant na yo wana. Jakarta. Fiera. Tala kaka nzoto. Ah, ekomi velours. Simili kwiri te, eh. Velours na kwiri. Oyebi, il faut koleisa bato nyonso. Ndunda oyo naza kopesa yo sikoyo message. Ntango okomi mere, osuspendre moko boye na Jakarta. Oza komona eh? Eza kopepe lokola drapeau ya Congo. Eza kolekisa bato eh, luya ndunda ezali ndundeliste. Upesa zakaria mikro ezala pepele eh. Mwana wana pona matembele. Te fote. Mwana asali biso firme. Nasalisa yo. Okosalisa to Ah, oke mama, oke mama. Omoni nde reconstruction nationale wana. Toza kosala mpo namonaki fisiko ayawa. Fisiko ye mpenza nayebisi bino soki ye te fisiko mejaka te kufi. Ya solo? Moyen te. Ase kokosa ngai oyo batubaki ngai ntonga ya vitamine. Nzoka alelaka kaka awa fisiko wana. Na Clemence mwasi na ye. Moyen te. Mama Clemence eh? Mama Clemence. Mets-toi debout. Limbisa. Nalingi oyoka soni te. Debout. Tu rentres comme tu es venu. Regarde-moi ici. Debout. Naza koso partout na bakiti binsekwa na batape. Bolingi kobebisila ngai mwana oyo baza kokoma ba ministre ba depute baza na age nini? Ya moke lokola peke jo boye na mudimu ya mabi bulwati ngai trouble kende na balobu lokola moto asambelaka. Kende koluka moto ayaka na. Est ce que oyebi elakisi nini? Une femme du village qui connaît tout. Parle. Elakisi mwasi oyo ya bien. Akobuta bana ebele. Voilà. Ça va, voilà. C'est vous. Congolais. Allez. Telema. Yembile debout congolais. Baluka. Yemba yemba. Baluka. Yemba zene nana yemba debout congolais. Baluka kende. Kazobila debout congolais. Yemba debout congolais. Kende. Nionso oyo Kadiombo azali komona awa ezali mpo na yo mama. Soki ngai nake voyage, nake kokufa? Nake Lubumbashi, mission de service et pour un peu de temps bino bo se permettre ba luxe de betises. C'est un luxe de betises. Voilà. Mikolo wana banda kokende ndako ya Nzambe te. Eh, tozwi nini sika? Molimo ya mabe elasaki ngai. Nde nini yo na okoko te mikolo ba saudi donc yo grave eh eh petit na ngai pesela wana basango bafoto ya ndenge basango ezala ndenge nini yoke diva ayangi mpe yango baye na kati kuna père nini diva owa diva oyo oyebi wana mama charli diva ayangi père wana baye na kati me ngai nayebi ke diva na prison mama nini oyebisanga donc aya prison te sa bima ndenge kala Abima Abima kala. Père nini yango wana? Le père yango autunaka likolo ya kisika di. Papa kaka baleka na kangi na ye. Balaka mais diva penda oyoka te. Bakangaki ye akoti prison abimi donc na ba père misusu ya mato. Wana tonga. En tout cas soki ndumba te. Mwa mwasi wana ayoka lisusu te. Nasepeli nango te. Mais to voici. Soki nokila vieux na mama be po vieux na olela. Ah, yo viongo uti nango wapi? Vieux na olela. Eh, atunaki te, akolela. Eh! Kobenda ngai lokola oza kobenda ngomba na kati ya bato. Oh, oh. Ona komi komona yo éclairage te, chambre kenda liboso. Kende. To, ekomi zunguluke. To. Bona valise to. Tukote angle wana. Changer angle. Tuza kokota kaka na ba angle. Tokei. Chambre eza wana. Tokomi tokende ko tokomi te. Soki tosali lisusu ko. Tokokorbira 3 minutes. Ah, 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 ah. Nini? To. Oyo lisusu namoni. Kilo, tala. Tala namoni. Mpona kilo te. Mpona nini? Tosali circuit mingi. Tokomi, tokomi. Ya solo. Tokozwa combien lisusu? Te, tokomi. Fani bonde. Bonde. Zala à l'aise. Nga na memi kuna watu wana ito na bi o ndako na yo. Zala à l'aise te. Zobanga che. Obanga. To. Zala à l'aise. Ah, ok. Kuna mwenye ufanye chimwe pole. Zala à l'aise onda obanga lo obanga. Ngai na banga. Zala mbaya. Obanga. To na bangi te. Ah. Ah, ok. Nga nga kasele che, nga mal à l'aise moko. Ah. Onda kuna yo. Ozomona neti okoka. Makambo nini? Eh nini? Bino tozalaka na lingala moko ya bosenji pourquoi? Todi soki lingala eza compliqué loba ata na français. Makambo nini? Kaka wana koti makambo ezali. Oyo oyebi likambo oyo osalaka te. Oyebi yango te? Eza boye. Nayebisa yo. Moni awa na kati awa, eza place na nga mosala. Nde namoni yango wana kuna nazwi yo na yelo awa, eza place na nga mosala. Sikoyo nde eza bongo nasepeli na yo. Osalaka na hotel oyo? Ah oyo? Hey. Chambre na place na nga mosala nafutaka nalingi mobali apesi nga moto ye tosilani apesi nga mongo akei nga natikali. Nde nazwi yo mpe mais namoni yo sikoyo nasepeli. Hein? Nde eza bongo nazoba no boye. Tosinye no contrat. Obanda kofuta chambre oyo obanda tobanda vanda na biso awa ozala no mobali na ngai. Ou bien so omoni moyen te na minute oyo tosilani na minute oyo mpe nga likonda nango ke na yo. Likonda ya chini, likonda eza lokola bibota oyo okoki kosomba ndenge olingi, eza chitabe. Sikoyo likonda oza koloba likonda chini. Hein? Yo na ozo comprendre te soki nini. Loba lingala juste naza yanke te. Ah? Omoni yo, ah? Nalobi boye. Nasi nayebi biso na explique oyo. Likonda wana nalobi wana eza mbongo. So omoni moyen te. So omoni moyen eza tovandi awa, otikali mobali na nga tovandi awa ozofutela nga chambre. So omoni moyen eza te, opesi ngai mbongo, tosilani nga na minute oyo awa, allez, oke na yo. Ça va? Bon, tokutana. Eh, papa! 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 Oh. Nayoki mongongo na yo. Bokelo ndenge nini? Nga bokelo na yo. Lowe. Te lelo nga bokelo na yo ko. Ozokamwisa ngai nga kutu napesi yo privilège ya monene bokilo. Bokilo. Makambo oyo bino bosali potopoto na famille na ngai lelo yo ozobenga nga bokilo. Nani asali potopoto na famille na yo? Omonaki ngai nga moto nazwaki mwana na yo na tie ye sima. Nga moto nazwaki mwana na yo na boti na ye. Ah. Mbo nani abetaki kinzonzi mokolo ya mariage? Nabetaka kinzonzi oui, c'est passe. Ah. Problème ezali awa, il faut bo comprendre ngai. Na makambo nini oyo ngai nako comprendre? Zela nayebisa yo. Famille wana ya Kadiombo soki lelo ngai nakomi moto mabe ezali mpo na makambo nayangaki nasala ya malamu. Mais Ah. namoni bino nyonso bozolinga bomema ngai na mwa monotoni moko bosi bosangisi yango. Ah, omoni mabe lelo obongoli lingala pamba te bozwi mwana oyo ya ngai bobengani ndenge wana te. Botika ngai nazo vivre carrière Ah. solo na ngai. Ah. Nazo vivre carrière solo. En solo, ah. Natiki Kadiombo na makambo na ye, tika ngai nazo evoluer. Botie songisongi na kati ya libala ya mwana ngai. Natia songisongi ngai nazalaki na pouvoir. Ah. Ezali tata na ye ya leki oyo ya mabumu minene wana azwaki ba privilège. Botie songisongi mwana na bino awuti poto bozwi bobalisi ye basi mosusu. Nabalisi ye Alors na oui. ko. Alors il a échoué na rompre na rompre na ye. Lelo nga famille ekomi potopoto. Bon, yo famille na ye ekomi potopoto, ça me regarde. Wapi nga koko ya ngai ya mobali, koko na ngai wapi? Mais yo ozokamwisa. Hello oui. Mbatashela tu ne te prends pas au kilo, ozomizwa kilo te. Ngai nabanga yo. Na makambo oyo bozosala. Banga ngai. Ngai nabanga yo. Banga ngai. Na mena se yo. Banga ngai respect na Te, yo. olingi na manke yo. Nani amanke ngai yo? Lowe, na manke Bakasala, yo. Non, ça ce sont des erreurs. Ozosala ba yo za erreur ya nature okoki oloba na ngai te. Ngai ye. Ngai naza na na erreur nature. Ngai. Kaka bamona ngai moto nazo vivre boye na ba veste na ngai nazoswana na yo lokola moto amela formol. Mais Lowe, mais ti ozoloba boye ozoyeba te ke nini oyo yo ozolobela to nani ozolobela Lowe? Nazolobela yo. Ngai. Nayebisi yo tika ngai na vivre carrière solo na ngai nazo vivre. Bon, maka... Nazo vivre en solo, naboyi makambo ya ba groupe. Ah. Eh. Ozo vivre en solo. Nabimi na famille ya Kadiombo yo pe tika ngai. Bongo, eh, nayebisi yo ko oyo ngai mwana monana. Ndenge namoni yo boye Lowe okokende te. Nani? Yo okokende te Lowe. Yo nani? Lulai? Yo nani? Ah, Lowe. Yebisa ngai yo nani? Beseles? Ah, Lowe azosakana na ngai Lowe. Naza na liberté. Ah, Lowe, nayebisi yo nga mwana bima. Mwana bima? Mwana na ngai. Mwana na yo? Donc ti lelo nanu omoni mwana na yo? Mbo Kadiombo aza wapi? Ça ce n'est pas ma vie. Ce n'est pas ton vie? Oui. Mais yo olingi olakisa nga Nayebisi français yo tokoma. ngai natiki Kadiombo azo évoluer na ye na ndenge na ye, moi aussi je fais ma vie na carrière solo. Bokotisi potopoto na foyer na ngai, bana na ngai batelengani, koko na ngai kutu nzela ke ye eyebani te Naza na Lowe. souci nasala makambo ebele soki obandi boye c'est comme si ozobebisa ngai tika nazonga. Lowe, Lowe te, Lowe zala awa tozwa compromis ya malamu. Mwana oyo ya ngai akei wapi? Mwana oyo ya ngai Lowe, mwana oyo ya ngai mutu pasi oyo ngai namona mpo na mwana wana lelo ngai nazanga ba trompe. Si je comprends bien, nani azanga ba trompe? Lelo ngai nazanga ba trompe, oyebi ke nabota ye na césarienne. Mwana wana oyo lelo bozo Mbatachela kosala ba erreur te. Tala napesaki yo mwa privilège ya kobenga yo bokilo, tu es un, tu es un vaurien, oza tonneau vide. Lowe. Tu fais beaucoup de bruit. Et Lowe. puis, non, zela ngai nayebisa yo. Ngai. Zela nayebisa yo. Ozoluka mwana na yo, luka mwana na yo. Biso pe tika biso na famille na biso toluka Kadiombo. Tata uyenda, hein? Lelo okomi opesi nga réponse wana. Ke mutu na mutu aluka famille oyo ya ye. Aluka famille na ye. Mais mwana nga aza na Si oza famille na na ye. makambo ya ba Kadiombo, kende komona nani Shai Shai to moni tata leki na yo ya mabumu minene wana. Nani abetaka kinzonzi na libala nani? Nani yango? Nga pona tuna yo Mais, Lowe. mais, mais, Te, Lowe, nga pona tuna yo Lowe. Oyo ekomi menace. Lowe, nga nabunda na yo. Te, Nakosala yo mabe. Lowe. Nakosala yo mabe. Otie point. Nga Nakosala yo nabunda. mabe. Nakosala yo mabe. Lowe, nga nabunda na yo Lowe. Nazobanga nakosala yo Lowe, mabe. namema ngambo. Nani amema ngambo? Te, leta zwa nga ngambo ko Tala. Lowe. Wapi mwana? Tala. Mwana na ngai Lowe, Mbatachela mwana. ozozwa ngai na kidi. Koko na ngai, koko na ngai Lowe. Koko na ngai Lowe, koko na ngai. Mbatachela. Lalo wapi koko na ngai Lowe? Nakoboma yo. Lowe koko na Mbatachela nakoboma yo. Lowe koko Soki na nasimbi ngai. yo nakoboma yo. Lowe koko na ngai. Mbatachela. Nakotambola yo. Nakotambola yo Lowe, nakotambola yo. Lowe nakotambola yo Lowe. Wapi koko? Timboli kaliaki na ngai nzapi. Koko na ngai Lowe. Bana na ngai Lowe. Foyer na ngai ya bebe likolo ya Kadiombo. Kende Wapi kobengela mwana? bapolisi. Lowe wapi Kende mwana? kobengela bapolisi. Lowe. Kende kobengela Lelo bapolisi. soko yo kete ngai. Bengela bapolisi comme ça baya kotala makambo na kosala yo. Lowe, Lowe. Lowe, où est mon Ça, c'est quoi? fils? Mon fils. Koboma yo Lowe. Agresseur, zela. Lelo Nazobanga yo. nakoboma yo. Nazobanga yo te. Nakobanga yo. Voleur. Nabangi yo te. Famille bamba pamba. Oui. Mais zala wana naboma yo ko. Nga osali nga moke. Ngulu. Ifale kosilisa ngai nako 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 Famille sabotage. Famille pamba. Kadiombo kufi na ye nga nasufri nango. Incapable. Nakoboma yo ngai. Lelo nakufi Yesu. Zoba zoba. Ngulu. Papa. Prochainement, il faut kotyela ngai mai ya moto eh? Ah, to oyebi ntango nazalaki na mpoto ezalaki kaka mai ya moto mpo mai ya moto eza kosabisa selile eh? Mpo naza ya kolemba trop omoni soki osi olembi il faut direct mai ya moto okotia na mai ya moto wana lokola citron nde nalobi wana surtout soki osilisi kolia lokola baliaka na bahotel monene nalia na pisa ngai. Lelo nakolala lokola likambo mosusu oyo erepo. Toloba na nakokende libanda to yebisa ngai soki naza kokende libanda. Nayebi ke yo na ngai tokomi eloko moko, tozali awa tokendela cathédrale balatisa biso mpetai. Kungambi wima wima to clairage nateka jama na muzima station nakende na mpoto nasala makambo na ye restaurant. Likambo na yo ezali kasi nakolala nakolala kotaka ye. Namoni lokola eza temoin ya Bible eza kotambola. Bon, bonne nuit, hein? Oh. Et toi, bon sommeil. Bon sommeil. Oye kolala, wabianga bon sommeil, ba bon sommeil. Boni oza kotunda kaka oye kolala oye kolala. Nasala nini? Nabi, eh. Yo yebi likambo oyeli awa te? Nayebi ke naye na ndako oza mwasi na ngai to mine nakofuta hotela nako nakozwa nani eh, nani. Tala nanu, nayebi oyebi eh, en tout cas ba dossier oyo yo yebi eloko nini elasaki ozwi maka mbala moko nga kutu nazwi yo. Problème na yo ezali to problème na yo ezali. Nabi eh, eh. Oye awa tosisa nzomona ke okovanda nini Okolala pe boye te faut tosilisa na minute oyo ngai pe nalala opianga mbongo. Ti nakofuta hotel oyo to l'insanzi ti nako supporter yo. Mais yo mbaka ofuta hotel yango kaka boye pe atia pamba pamba kaka boye. Epai na biso mbaka asakanaka te. Ozo banga. Ngai naza famille ya mutomboka ti. Attention hein. Abengana biso. Bon sommeil. Eh, nalobi eh, lamuka na. Ah ah. Nalobi eh, ozobanga nini yango? Eh, longola na. Longola. Ah ah. Pona efitika yango tranquille. Ozobanga nini? Ndenge toza yine, toza yine, yine, yine. Eh. Yango ovandi boye ozobela? Ah, nabela ndeni eza makambo oyo toza na kati ya ndako yo oyebi te makambo kaka ya koko na biso wana nde moto ezolekana na kati ya ndako. Ah, ngai oyo nakoma lokola fulafula te nakoma matete yolonga bamasini likolo ya nani likolo ya koko na ngai azomonana te mama na ye mikolo nyonso tosokwa yawa motungisi motungisi tozolukela ye mwana ye te Nazoyebisa ye ke ngai moto nazwi charge naluka ye. Yo rhumatisme mua yo tambola ezali te. Mais mama na ye wana nionso tuna mutu aza koyeba te. Nasala boni mama? Nasala boni kuluzu oyo ngai na memi? Vraiment ba mininga ba balisa bana na bango ba vuanda kimia. Ya ngai kadiombo aya abali nga mwana lelo tala situation nga nakomi nango. Ba bengani bana, bana bakomi mitelengano. Esika nini nga nakolukela koko na ngai? Esika nini nga nakozuela mwa mupepe? Esika nini nga nazua mwa eloko ya kolia? Vraiment nakomi lokola zoba zoba na mokili oyo. Likolo nini ngai mutu nabalisaki? Fallait nazua ata interet mais lelo nga nakomi mutu ya mal chance. Esala eloko te mais Nzambe esika azali, Kadiombo esika azali. Malamu Nzambe oyo tozosambela akufa. Soko aza Nzambe oyo ya bomoyi, nabanza suite tokozua. Tokozua. Tokozua kaka solution po ye nde mutu apesaka solution nga namoni totamboli totamboli ti ozobima tongo ozoya kaka poko ozomona pe mwana te solution ezozala te nzambe kaka yende apesaka solution. Ha! Ateki biloko nionso tout ya ndaku, ba voiture, ba lupangu tout ateki akende poto. Lelo mwana oyo ya ngai Kadiombo aboyi ye alobi ke soko aza mobulu soko kindumba soko nini mobali alobi. Alobi mwana aza nini aza mobulu ah ah. Noko na ye mutu alobi boye. Petit awa il faut ko ajouter ba lampe. Mais bato oyo nayebisaki bango batia place bakoki kotia climatisation na coin. Mais mosala nini basali yango? Climatisation. Une, deux, trois, quatre, cinq lampes. Faut son et lumière. Ça va. Ouf! Voilà. Kadi. Ça va? Sekoye ngai mingi te. Oza malade? Juste nazo tala mosala bato basali. Nayebisaki bango ba renforcer batia climatisation mosusu na coin. Il a fallu batia 5 lampes basali te. Naza oblige nayeba susu budget nini tokoki kobimisa mpo na kosomba biloko wana. Oyebi clientèle bazoyaka ti. Tokosala mbongo wawa. Okosala na nani? Tokosala mbongo. Okosala mbongo wana na nani? Biso mibale. Tokobanda ndenge nini? Tosilisi ba travaux. Omoni ndenge oza margoulin? To omoni ndenge oza margoulin? Ntongo bitindi na yo wana ozalaki na poto na Paris oye na yango ti awa. Te! Kozwa ngai te lokola naza na restaurant na yo lisusu. Tosinia mikanda, nakobimisa mikanda, tokoverifie budget complet nabimisaki mpo na ba travaux. Est ce que eza likambo nakosa yo? Il fallait m'aviser. Non, non, non. Oui, mais dire ça au préalable que oza kosala makambo te. Mais Kadiombo, ntango yo oza te, nga naza wana, nous sommes associés. Tu m'as cherché, tu ne m'as pas vu. Na telefone yo, nazozwa yo te. Combien de fois na Comme fier na biloko. Lungula. Biloko ya bana mike na poto na telefone yo. Ça va, comme ça. Te, te moi. C'est quoi? Bimisa mikanda nyonso awa ya mbongo. Ah, mon frère, kosilika te. Kosimba, nazalaka na yo na nkanda oyebi. Oyebi makambo osalaki ngai na restaurant. Attention. Eh, kadi toza na moment ya esengo oye kokuta nga Esengo na embrouille yo na moko. makambo nini nazosala Ah, kadi omoni. olingo omataka so moto omoni esengo oyo ezalaki na sodome et gomore nzambe aza kolinga kotumba bango baza koloba toza na esengo toza kosala ekobo nzambe alobi vous êtes tombable baza kosala ekobo verifie nakobeta yo lokola je awa Ah, dimoshe moment oyo ozali moment ya kosilika te. ayi Verifie masiye babiloko. seigneur nakobeta yo Très bien d'accord verifier biloko nini tokoki kobakisa awa mpona korenforcer mosala je refuse un point un trait longoli mikanda awa on se sépare aujourd'hui Quoi? il n'y a pas de quoi ni de main ni de Non, si répète Kadiombo ekamwisi nga je te le répète on se sépare c'est tout je prends ma part je m'en vais du coup pourquoi Parce que- frère mpona nini parce que Kadiombo au moment où bafaire elingi emarcher bientôt se séparer est-ce que tu te rends compte mon frère C'est même biblique. Moïse s'est séparé d'Aaron likolo ya ntaba. Oza koyoka? est-ce que ozoloba oza na bomoto to oza na kwiti omeli ou bien comment Naza na bunyama. Naza na busenji. mon frère Signe de papier. Sors ça tout de suite. donc c'est sérieux Soki ozoka César Blal na kobeta oyo lokola nyoka. oh non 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 pas jusque là Hey! pas jusque là Nabeta ba bato ebele koleka yo. Yo oza rien awa, oza rien. Awa oza ye, oyebi na kobeto nini? Mentalité na yo. Oyebi na kobeto yo nini? Nini? 22. Nini? Attention, eza kolumba morgue. Te, te kosimba te. Après Oza kosimba liwa. Après tout, nazalaki chef na yo, faut respecter ngai. Même si toye Toya, kozala social, toya. il faut respecter ngai après tout. Pas question. Naza mwasi na yo te. Pas Bona question. sanga likofi. Tala, soki ozalaki belge kala, Zo. oyo te. To Maintenant, c'est le Congo. Tobela minono te. D'accord, to se séparer mon frère. Kozala te moto ya suka oyo na koboma na loboko oyo. Boma bato na loboko oyo. Après tout, c'est ton droit. Eza droit na yo, nakoki kokanga yo na makasi te. Ntango oza Ye na yo. komela, oza kopesa ngai nkanda na beta yo. Longola document. Très bien. Kadio, to se séparer? Boy, oza kofalsifie mikanda ya sadelmi. Moyibi. Okona na moyibi, molai na yo moyibi kaka siri moyibi. Kobela na moyibi te. Oza moyibi. Signe, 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 signe. Signe. Kosimba ngai te. J'ai envie de signer. Imbécile. Kobela na imbécile te kaka. Kobela na imbécile te s'il vous plaît. Kolinga te bato batonda. Kobela na imbécile te. Nasilisa signature ndenge na kobeta yo. Voilà. J'espère oyebi budget oyo eza na kesi. Famille mobimba, moyibi siri moyibi. Non, non, kaka. Désordre nazo na famille na yo, kuna na foyer na yo. Yo toza na désordre. Omema yango awa te. Mutu molai, mutu moke. Ah, non, non. Soki ezali Désordre. génération ya koko oyo abota bino ozaba na désordre, zala yango na foyer na yo pas jusqu'ici. Partage. Nabeta bato lokola yo. Kati yo, partage ezala équitable s'il vous plaît. Tokopartage mbongo na katikati. Kete na caisse ozwa mbongo, c'est tout. Toza koya kosakana oyo si ya baségriste. Ah non, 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 non. Ségriste. Oyo ezali, oyo ezali habillement ntango naza wana mosala. Oyebi yango. Longwa. Nga nabeta bato basala deraillement na mokili. Kati yo. Tala Kadi nchinyis. Nchinyis. Tu es mon frère. Mpona nini oza koluka na bomoi yo avana retire mbongo? Po famille na yo elanda ngai mbongo ya sergei? Kadi. Toyoka. Kadiombo. Kadiombo. Merde. Mais eloko nini esali Kadiombo? Pourquoi? Kadiombo, Kadiombo, Kadiombo ameli masanga. Kadiombo ameli masanga. Ce n'est pas Kadiombo akoki koya to se séparer. Omoni nga te? Bonjour. Mama. Non, non, pardon, chef, pardon, chef. En fait, V12 eza nini? Non, non, pardon, s'il vous plaît. Bon, alors, bonjour. Oui, Nani, Bambeli? Très bien. Mon cher, je t'informe. Kadiombo aye, kaka sikao. Au moment où on a ébissé, va faire ya boîte, ils ont marché bien. Kadiombo aye, tous se séparer, ngana ye tout de suite. Azui mbongo, nyonso to partager mbongo équitable ya budget. Non, non, nayebaki te nazalaki nazo vérifier misala ndenge nini batravaille basali. Non, eza faute na ngai te. Tiafana kobengo na pokwa. Kadiombo, Kadiombo lisusu nde. Laisse-moi, laisse-moi, laisse-moi. Laisse-moi. V12, oza boye ni chéri. Yebisanga te. S'il vous plaît, chérie, pardon. Naza un peu monté, toke toluka place, tovanda na koexpliquer yo calmement. D'accord? Yo ozalaka boye te, sikoyo okoma olembisa nga V12. L'état, il faut la vérifier, il faut la vérifier. La pas question kuna soki kaka mazwi mbongo ndenge nini, il faut la vérifier. On va. Bamemi yo mbongo. Allons-y na koexpliquer, nalobi très bien, allons-y. Sikoyo okomi suki kokengela nga. Nalobi tokei, c'est tout. Lala wa, so, lala wa, lala wa. Eh, nini yango V12? Seigneur, eza nini au fait? V12 ozalaka boye te. Mama, oye? Ah, bon. Voilà, voilà, voilà. Boni nzoto? Ah, kaka bien naotambola kaka kozwa mbongo ya biloko na defisaki. Ngai mpe kozonga nyonso yango oyo. Outi suka. Kasi bongo yo mama Piniso otikela ngai nalukela yo kaka mwana na yo ndeti nga mutu nabungisa ye. Mama na yo moyen atambola ezali te, rhumatisme makolo pasi. Ngai moko kaka mutu nakoma koluka Dida. Kisasa mobimba ba bar nionso tout ngai nakoti ya koluka Dida. Piniso yo pia nga mama yango wa. Bongo yo mama makolo ngo rhumatisme esenga bakisi nasombeli esili te. Rhumatisme oyo nazoyeba te moyen natambola eza te papa Toke. na kaka moto abimaka kokende koluka mwana. Toke kosalisa Ngai naoluka ye, ngai nauti oluka ye mpe nde omoni ngai nauti osenga bambongo mpo naluki ye soki namoni ye te. Bongo naosala mbongo naoke voyage naosimba mbongo mwana na ngai esika aza nayebi te. Bosiko condition mpe azo vivre nayebi te aza unique aza kaka ye moko. Nabota mibale te misato te kaka moko wana. Mama, eh? Vraiment. Mama. Na mama vraiment yo moto oyebi mpasi ya mwana. Otiki kaka ndenge wana. Nalobi ya mama, yo ndimi vraiment biso totika. Pasi na yo eza pasi na biso. Adida wana koko na biso. Vraiment yo ndimi nga na vwanda na ngai mbo natika na nga makilo ya ngai moko adida koko na nga. Akende boye. Hein mama? Si mama na yo yeyo makolo. Ordonnance bakomi ba remarquer que azotambola mingi. Yango bakomi kotambola mingi 250 milligrammes. Yango omoni nazoluka kisasa mobemba wa mama mpo nazwa. Nakozwela ata elokota wapi mama? Hein? Soko nakanisi vraiment baninga babalisa bavwanda. Baninga babalisa batonda bomengo. Tala ngai pasi na pasi. Ngai pasi na pasi. Nakutani na ye noko ya ya ye kadiombo na na red ya bis. Wana nani papa lowi. Soko oyo alobaka kinzonzi mokolo baya kobala ye. Mosusu nde ye. Ye noko ko. Mosusu nde Ye papa ye lowi. na kati ya pasi. Otiki ye akende. Natelemisi ye wana nazopesa ye maloba ke bon bino bozwi bobengani mwana. Maloba ya nini moto akoma kokuta ye nde kaka okangi ye mbala moko maloba nini opesa ye. Raison azopesa Ah. yoka yo eh, soko kadiombo atika yo kimobulu eleki yo. Ah. Liloba yango wana. Ya solo papa wana abimisi makambo wana otiki papa wana akende. Nga nabengi noko eh depuis ma mère ma ne nga moko moto nabokoli bana wana lelo oyo nga soko natikala na gaffe na libumu bazanga ba trompe nabota yo na cesarienne ngai moko nasalelaka yo fier mais famille wana lelo ekoma mona ngai eloko pamba. Lelo muana koko abungi awuti poto awa ayebi ke non fally ayaki awa epai ya ngai moboti totuna ye papa eh nini oyo oboyeleli muana tokomi koyoka ye ba bar nionso tout ya Kinshasa. Akosala eloko te po avant que ngai alobaki yango muana oyo tobota biso mibale soki ndenge asundoli biso boye na poto akosala eloko moko te Ako ti awa nde babalisi ye soki basi combien na yokoki babalisi ye basi wana bakosala eloko moko te. Basi ebele ye noko na ye azopesa nga reponse nini. Akosala eloko te ti akozongela nga nga pe ngai aza amida naa mutu mosusu te naa amida akozongela nga nde nayebisaki ngai oyo nango bosimba mbongo naa mwasi na bino nakoluka nosala nalobaki akozongela ngai po ngai nayebisi ngai aza amida naa mutu mosusu te Nini? akosakana te akozongela nga po Amida Eh. Amida Kadiombo lelo yo asakani na yo Amida lelo ozoloba ke soko bolingo ya yo na na Kadiombo bozongana na bino hein Amida donc ngai tata sikoyo nakomi zoba oyo ngai nakoloba yo okoyoka te Amida hein. Bongo papa na bien bongo sikoyo abala nga pona nini pona souffrir. Mbo yo nde nioso niokoma boye wapi muana. Mais nzambe akosala nazosambela nzambe akosala nzambe Ah. akosambela oyo oyo kimbangu naosambela akosala. Ah Amida Amida. Kosilikaka boye te papa. Comment? Ata ata mobali na ye. Ah. Bongo soki azongeli ye mabe eza wapi? Kutu malamu kasi. Nalobi. Mobali na azongeli yo omoni mabe kaka ndenge abanda kotelengana boye oyoki yango malamu. Oh. Ah. Nalobi eh, mutu azwi mbongo ateki biloko nyonso to azalaki na balopango atiki yo boye Amida vraiment mobali lelo yo tutilila tolo ye wana hein Amida non non Ye mokano mobali na nga tobotaki totoki mariage po tozongana soki bazo souffrir nga na moni ako recupere bango nzoto mibale na Adidas na komona bango kaka. Okomona bango mais ce que nga na fwanda na ngai. Wana tika makambo Ah. wana eza libala na bango mibale. Nga na recupere bango te mbongo nga osala ba voyage na mutoki na ngai bino boliaka kaka boya minene bobotela bolia na mbongo na ngai nafutaka logique nafutaka ciment na ba provision na ndako te mbongo na nga tuko mobali na nga kolia. oyo yo okomeli boya nani? Mbongo oyo olingi otutila tolo. Aza Ozo kolia mwana, oyo. aza mwana. Kolobaka mbongo makasi makasi likolo likolo te, aza mwana. Mbo, lelo Aza yo- mobali na ye, toliaki mbongo. Mwana lelo nde nazokende luka nini? Toliaki mbongo, mwana na ye ezali na kobona. Kadiombo azali fwa yo. Ngai Kadiombo so. Tokosolaka na papa ya bino makambo ekoleka malamu. Non, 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 non. Non, non. Soko mpo na Kadiombo, Kadiombo aza voleur. Libala ya yo na Kadiombo ngai nakolinga ngo lisusu ata mokolo moko te. Ngai na souffrir. Te, ngai na souffrir ko. Mais nzala nazolakisa yo malamu. Hein? Mais mobali na yo, lelo yo oza wapi? Mobali na yo. Aza mbongo te, aza mobali na ye, abalaki ye na mbongo, toliaki mbongo. Bon, à partir d'aujourd'hui, makambo ya ye na Kadiombo na mwana na yo, naboyi rapport. Ça va? Ngai mpe naza koluka mwana nga ndako na bino nakoya mpe lisusu te kolia na bino te. Mela mai nini? Donc yo moto ya liboso moto obokoli baboti. Hein? Te, nazotuna yo, yo moto ya liboso obokoli baboti. Lokola nga moto ya liboso te, Ah. nabandi moto ya liboso. Yo moto ya liboso. Mon éducation. Mais mama mabe nini oyo ngai nazopesa toli na mwana. Lelo mobali asundolaki ye atiki ye na pasi. Lelo kutu mwana oyo ya ye mobali lelo wapi? Hein? Mwana soki mobali alingi kozongela mobali na ye, toliaki mbongo, aza mobali na ye, soki aye kosenga bolimbisi, alimbisi mobali ye, bafandi babokoli mwana na bango. Situation oyo atikelaki ye. Famille na ye lelo akomi kofinga ye. Famille ya Kadiombo efingaka ye te. Wana eza libala na bango. Libala na bango. Na biso na famille na ye tokotikala na soni. Ah. Soki basengani babolimbisi na bango bazongani, biso Ah. tokotikala na soni. Ça va. Poso pilate. Eza likambo ya kolanda te. Poso Ah, eza mpe pilate. likambo ya kanda te. Nayebisi yo vérité. Ah. Poso pilate. Yo alobi boye ekomi likambo ya kanda. Aza Poso mwana. pilate. Te. Poso pilate asukolaka maboko ngai nazosukola. Osambelaka te, yoka makambo otiki makambo ya kosambela, ekomi yo poso pilate osukoli maboko, okomi kolonga bilamba. Talaki poso pilate. Ah, eza bongo te. Ngai ye. Te, bongo te. Natikali ne yango. Ngai nalingi Ah, bongo te. Yo na mwana na yo ya mwasi bolanda banzela na bino. Lelo ngai nakomi zoba. Oza papa kasi te, ata oza papa mpo ndima obima zoba, obima soki ndenge nini, mpo ndima kaka mpo oza papa. Eza bongo te. Papa zoba zoba. Ah, eloko ya makasi RDC nasali ye ale associé esili pesa mbongo alekakelelisanga ci patron na ye ya Paris ale. Bato mosusu baza kozela natika biloko ya kolia baya kolia nsima bakuvivre ngai nakutika kaka mokuwa. Yo nzala wa mbongo. Mbwa oyo nakomema yango na ndako diva kokamwa na ndenge napesi mpe 12 gauche paka yaka nisi tupartage moitié moitié naleki ye na ye ngara akuvivre ye ngara wana soki namoni ye kaka moke bop moke bop naza kosala kope na mbongo oyo ngai nakozonga lisusu mpoto bakuvivre nga bayakanisaki ngai nakoyi te naza kokoma associé na Jakarta soki nazalaki boye tosali association bakokamwa ngai fort. Elengi ya Kinshasa kaka mundele nyatikwanga mastic tukozonga na poto. Ah, ah. Di, Dani. Dani, tia musique na ndenge na ngai di. Ndenge bayembelaki nga nzembo ntango nakendaki Paris. Kadi yo mbwa akimi ngai te o nakomi monzembe. Auza mbanda ibe. kobina te. Oyebi makambo nga naza nango te, tu me connais. Oza à l'aise te, s'il vous plaît. Vanda nasala petit déjeuner. J'arrive, hein, chérie. Non, non. Hein? Di, olobi nini? Tipa nini? Tipa nini? Koseka te? Obengi ngai tata te, bengi ngai Gelor ou bien Fiston. Kadi zela nalakisa yo tipo wana. Naza mayele te, totangaka na yo to totangaka classe moko. Soki ozali mobali, luka tantaba mbesi. Oza na mposa olakisile ngai tu misu ondire oyebike awa eza na moto lungwe pum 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 na nkombo na Yesu delivre yo. Soki nyama na likolo ya mesa, tala papa oyo. Aza mayele te, papa oyo akamwisi nga. Yo ozoloba yo moko komi. Ovanda kuna. Papa mokotala importune na ça va pas, pe tosala tokende, vraiment ça va pas. Papa nini importune ngo na koti namoni papa wa te papa nini. Kwetu kwenda Emwana ndombi kalunga na kiangani Yesu mukanda ndombe dono. Ngeye umwanda belela edika ngeye umwanda Kongo Kimbangu ngeye umwanda belela edika ngeye umwanda Afrika Kimbangu ngeye umwanda belela edika ngeye umwanda Kongo Tata Simoni Kimbangu ewasolwa bakati kwa bandombe aba. Obi histoire etoleka donc kaka tokoti tobandi kobina subitement papa moko boye afandaki wana mbala moko afandi na sa mesa. Pour l'histoire ya papa afai na sa mesa intéressé biso na nini? Chéri, naboyaki koyebi so parce que ozalaki un peu alerte. Yo kana relate yo ere ake sikoyo oyo yo oke boye kosuba tofandi oyo tosala échange de parole na papa wana. D'accord, eza makambo ya écoute, eloko nga nabengisaki yo awa tosolola calme. Napesi yo raison pourquoi. Euh, kombo ya moto nayebisako Kadio. C'est un monsieur nakutanaka naye na Europe. Bayaka na dutu travailleur na ngai. Kadiombo wana ye lipare bakimaka ye na bato ayelaka na poto na engage ye na restaurant na ngai. Pouf lokola nazalaki na idee na ya Kinshasa nasala ba entreprise awa moni faut ko reconstruire mboka faut totonga na mboka na biso. Na ye pouf tokutani na ba Kadiombo na Doudou nalobi tozala ba associer. Luka soki na Paris toye Kinshasa Congo mboka na biso tozala ba associer pona totombola pe mboka na biso. Or cherie avant naya kin tozalaki na ba amis na ba maman mosusu to collaboraki bapesaki nga mbongo na bango or il a fallu na telephone bango lelo maman Rachel Kinzola faut na telephone ye na Paris nayebisa ye ndenge makambo ezo marche fils Lukindado il faut na telephone ye bato ebele Jojo Makanda mais nakoyebisa bango nini budget nyonso Kadiombo alekeli nga na 10 000 dollars nakofuta yango ndenge nini Nayebi te. Je vais essayer ya ko telephoner bebe Nzeza na London, na ko expliquer ye comme ça ye a telephoner bango. Totala soki tokosala ndenge nini. C'est tout. Koloba na nga kutu makambo wana te. Koloba na nga makambo wana epesi nga donc opesa nga liboma na vertige. Non, non, c'est tout, c'est tout. Ça va. Tokokende. Na posa ya komela esili, posa ya komela esili. Sikoyo nakoka kutu kotambola importune ngai. Sikoyo biso awa tokovivre ndenge nini? Kadiombo alobi nasala ye napesi en collaboration na Martin Mombili. Kadiombo napesi en collaboration. Kadiombo lelo a tourner ngai. D'accord nakomona Kadiombo nakomona ye. Yaka nanu. Di bimisa ye. Bimisa oyo naza kotuna. Oyebi ezali sommation te nalobi bimisa ye. Nakota na chambre. Oyebi ngai jour wana toza koya na ye boye crelage toza kotala ye signal toza kotala toza na hotel moko ya lokumu mingi soki omoni bakomi sowete city c'est-à-dire keba gentil eza wana eza indépendant aza na kati ya ndako camarade na yo. naza camarade nazalaka nga moko. Mwa bana, pardon, pardon. Ye tozala na ye wana diva maleta ya mbongo nyonso akei nango na retire na société. Yesu Kristo to soki aza olebisaka ye kaka aza awa ngai nakopesa yo 10%. Nani yango wana aza awa motu moko te azali awa nazalaka nga moko ya solo nakei koluka nganga to nganga dikubakuba paka kake wana ebetaka bato nyonso camarade ndeko banoko na bavoisin. Merci. Mbote papa. Ah, mbote mbanda oye. Papa, ngai nazo comprendre bino te vraiment. Tosali suni. Mwana bungi yo ovandi na yo ozotanga mokanda na yo donc oza komilakisa ke yo oza licencie en droit ayinikini donc ngai individu ya pamba naza kotambola moi mobimba. Tika koloba mingi mwana nani abungi? Hein papa? Mwana ya nani? Mbo adida monana. Hein? Koko ya ngai. Mais oyebi yango ozosala semblant lokola. Nani ayaki koyebisa ngai? Omoni kinapidite na bino papa. Bino boza lokola banani oyo mwa ba makelele ya mike mike kotiaka makelele na, na madusu. Oza na likambo koloba, loba likambo clairement. Oza kobalukaka balukaka, okomi likelele. Likambo ya clair, ndenge oza na besoin ngai nalobela yo clair. Et puis ozomatisa mongongo, ngai naye naswana na yo te. Naye ngai naluka koko na ngai Adida. Pamba te bino ki responsabilite oyo botikili yango kaka ngai moko. Yango ye abungi abungeli wapi? Oza koloba te? Mais comment? Mwana yoka diombo. Mabe oyo asala mwana ngai na ndako yo tata oyebi te? Makambo wana yango naza kobongisa mikolo oyo. Naza kozela noko ya kadiombo na yo mpo tobongisa makambo wana. Si nakitisi motema. Tika kozongisa ngai kotobola ngai lisusu motema na tonga. Tika tika. Mbo yo yo yebi kadidi azomonana te? Mais amonana te. Oluki ye kuna na Saint François te? Oh, oluki ye na Saint François na moni ye te. Mais papa, faut raisonner malamu ko papa. Bana mike bakoma kolanda sango kuna. Mbala mosusu aza kuna na paroisse. Nalobi eh, ye mwana moke akende kolanda sango na ye na utilité nini? Sango bazelelaka ye na ndako ya Nzambe. Adida akotaka ndako ya Nzambe wana akutanaka na sango. Ayaka na kolanda sango epai. Mwana wana soki Hein, boye papa? soki boye akomi fazer. Ako uh, yoka na munoko. Soki boye akomi fazer. Mais papa, nazo regretter na attitude oyo bino to action oto habitude oyo bino bozolakisa na famille na ngai. Mwana yoka diombo aye abali na famille na ngai po lelo ngai na nioka. Epe yo tata ya kadiombo ovwandi. Olakisa nga mosapi te. Nalakisa mosapi te yo nani? Soki lelo ngai nakomi boye. Ah. Tala kuna. Nalie nanu te uta ntongo oza komona. Eh, mbo yo yo Pona nini? Souci ya kadi. Souci ya kadi. Souci ya kadi. Souci ya kadi. Ovandeli awa ozotanga mokanda souci ya kadi. Ngai nabali mwasi bino bozwi mbongo na ngai bopesa ngai mwana mwasi wana ekomi lelo awa lobi awa lelo awa lobi awa. Mais papa yo oza sous informe ou bien comment? Nani abengana mwana? Makambo wana nalobi si nabongisi Si bino famille mobali boboya mwana. Sikawa nakozongisa mwasi na libala. Tozela noko ya Kadiombo aya tobongisa makambo. Yo ozali ngai, toza ba mbanda. Toboti bana, yo oboti ya mwasi, ngai naboti ya mobali. Totindaki bana te basala desordre. Yo vanda tobongisa likambo. Tala tango nazalaka ko ah papa po naza na repos bagarre tango nazalaki na force papa mbele si na tatoli yo ah. Pona education oyo yo ozolobela nga to Bingema abeta kitambo mobimba awa ah. Moto ya makasi toyebi ye wana alemba yo oza boye yo okobeta nani? Ah, bourrique intellectuel ah. Yo oza bourrique intellectuel pamba te oyo ezoleka na kati ya libota na yo osale savoir. Tu commences à m'injurier chez moi. Mais comment? Yo oza tata moko ya zoba. Koko wana lelo oyo soki azwi mbongo akoli si akobwaka yo to akosunga yo. Yo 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 ovwandi awa nga na niokomaka nga moko. Retire ce que tu as dit. Quel retire? Retire ce que tu as dit. Quel retire? Quel retire? Répète, répétez. Quel retire? Répétez. Un singe. Vagabond. Moi. Electra pamba. Vraiment, vulu di muntu. Donc oza mutu moko zoba zoba. Tu vas, tu vas me payer cher. Na nini? Nga nafuta cher. Oyo nga nazolukila mwana bozofuta nga. Naza kobongisa makambo ya kadi soki esili okoregrete nyonso obimisi na Yo mokolo wa ndenge nini? Mwana yo asali mabe ozotika ye mpe ozokondane ngai. Koma? Hein? Ngai ngelingeli na kitambo mobimba Paris, Belgique, Allemagne moto abosani nga aza te. Ah, ngeli yo so, soko oza ngelingeli yo sokoma flu flu. Oyoki papa? Po moto oyo angelaka lokola lumière, lokola étoile. C'est comme tu vois. Eh, mais aza na bitidi lokola. Ngeli ngeli papa Kadi. Zoba pamba pamba. Incontournable. Incontournable. Yo, yo. Incontournable. Mais eloko nayebisi yo. Ndenge botiki charge nyonso epai na ngai. Lelo nga soko nazwi adida. Yebi yeba yango kote bino butata bozangi mwana. Kende koluka mwana boya tobongisa makambo ya Kadi. Kasi nga zoba. Kende malamu. Ngai zoba. Kende tokobongisa yango. Faka botango nazalaki mbelo olingaki kozwa eloko mosusu yo. Quel genre d'imbécile? Bandi ye. Nakoko bambo te kisi na nzoto. Kosaka na nga te. Kosaka na nga te. Oyoki? Allez, toi t'es comment? Allez, toi t'es comment? Allez, toi t'es comment? Allez, toi t'es comment? Imbécile vous mutu pamba pamba. Attention. Allez, tika kosaka nga zoba. Impoli. Tata moko buriki. Mwana bungi, botiki mwana. Nga moko tata na nyokoma. Pourquoi? Nga mutu nabota ye. Lelo soki akoli yo kosalisa yo te. Nakuta na ye mwana yoka diombo na nzela. Bandi yes. Allez. Muyibi! Eh, muyibi, ayibi, muyibi! Moyibi yaka moyibi yo lipa na ngai mwana oyibi lipa na ngai oyebi mpasi onga nazomona na mapa awa yaka nano moyibi no suka na biso suka sonka mapa na ngai ote mpona makasa nino keba oyo nini oyo nini makasa moyibi pesa moyibi pesa mapa oyo nini ozoboka oyebi komela pasikia moyibi ye mbala suka akufa ntango okufa kuna esika akendaki moyibi ne wana. Bona mundele. Mundele yango. Mona azwi. Mona azwi. Changa na malembe. Petit na ngai ya, zana change na beta na petit na petit te zanga nzola ola sa 50 francs. Ça no kia. Kale petit na ngai. Beta musala lelo. Mundele yo, moni ya. Ah, ça va. Tozwi. Kipoka ye yo. Ndombe zino ye yo. Omoni petit na ngai yo. Ah, petit na ngai pona mundele olia sa 50 francs. Pona mundele. Petit na ngai rate mal chance na famille na bino petit na ngai. Ya petit moi antique yo. Ça no yola ola 200 francs pona 200 francs petit na ngai. Petit na ngai 200 francs. Mundele ye yo. Osaki mpo bave na yo. Kipoka ye yo. Petit na ngai ndombe zino babaloli to baloli match petit na ngai to baloli. Petit na pona mundele olia sa 50 francs. Petit na ngai rate petit na ngai. Kibi bakolo petit na ngai sala ba petit na ngai. 200 francs petit 100 francs petit 100 francs 300 francs. Ça no petit na ngai. Bakabelo moko pa pa petit na ngai baksembo. 300 francs 300 francs. Te viens, petit na biloko ya misi. Calme. Landa geste go bien. Petit na mundele ye. Omoni petit na omoni mundele. Petit na pesa te omoni mundele na ye. Bon, kipoka ye. Oyo bape bakosaki ngai yango. Sasa suka. Sasa suka yango petit na ngai 300 francs kendo s'il te plaît na ba petit na pona mundele. Est-ce que les gens pona mundele? Ah, je baluka yo wapi? Bino machine bino bosala. Bole bato ba mbongo. Mais bébé taka to pesi 100 francs 200 francs. Non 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 non, oyo eza basali jeu. Ah, c'est boni boye. Koto bato balukela kwanga bango souvent osali jeu. Boni boye. Mais beso mpona otambola na babengi yo pete. Babengi yo pete tambola na yo, tambola na yo. Bonjour père. Ah, père, mundele yango. J'ai ministre mpe na ministre yango. Mundele yo. Omoni ye, mundele yo. Exemple ya mundele yo. Ye wana pena oyo. Eh, mundele yo. Kipwaka ye. Tshelebi ye yo. Soko pesi 100 francs au lieu 300 300 francs. Pesa mayele. Petit na ngai kuta be mekana ni ya pamba. Ya pamba, ça va. Mundele ye. Totie awa. Kipwaka ye. Tobwaki awa. Tcherbi ye. Tobaloli bango match, tokoti tima tosangisi tobimisi bango mpona mondele. Mondele. Ah, pesa sikoyo obeta match nyonso ebandi ça va. Basi oyo ngai nasakanaka na yango. Mundele te Bokendisaki mondele bozongiselanga comme ça mbongo ya transport. Tv moyen te, moyen te, eza mwa mosala. Bon. Bientôt na moni olia. 20 ole 40 po ofuta ticket ya betele mata. Je mundele yeyo, mundele yeyo mpe na ngai. Mundele yeyo, omoni ye, mundele yeyo. Te, azala courage na ngai, je na bongaka courage te. Mundele yeyo. Natie awa, kipoka yeyo. Kipoka yeyo. Tomona, na longwa. Te mundele yeyo mpe na ngai. 40 yango 40 francs chino na. Longo wana makambo na yo. Kende na pesi kende. Pesi kende, pesi na kende. C'est toi olia 40 francs. Petit musu na match ça. Bon, velanda je tobandeli mundele yango. Tozongisi awa kipoka yango pesha na suka yango nalakisi mpena mpe na ngai yango sikoyo tobaloli match awa mpe mpona mundele 40 francs 40 francs yango mpe zwa mundele, zwa mundele mpe. Oyo nazi. Ah, bien vu, bien vu. Bien vu. Comme ça, bon, natie 40. 40 olia 100. Okoma 140. 140. Mpe tobande mpona deuxième fois. Mundele yeyo. Moni ye. Mundele yeyo, mundele yeyo. Tobwaki awa. Kipoka yeyo. Olanda mpe omoni yango. Ah, tozongisi awa. Tobaloli match awa na kati. Tuna match ndenge ezobaluka awa. Oyo bakosi mpo apeti na yango mpona mundele. 140 francs. Ah, malheureusement mpe nanga tomonani. Bon. V, tomona. V. Boniko. V to dame V olera topesaka bongo bashe mabe bosala yango bo. Ah, V très bien, très bien. Tala biso mo biso boye ko V, biso ma papa, biso ma mama. Jeune sans toi. Tala V, biso to tala longwa, longwa, longwa. Mundele, mundele V longwa. V na longwa ça c'est V. Na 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 Longwa na yo, longwa, longwa. Basi ya muyibi oyo nakokangisa Mukeba na yo ape. Même mbongo ya transport bokokozongelanga ndambu te. Obetise osi osi te Bino te banga bino longwa, pe longwa, bino pe longwa, longwa. Nazolongwa mpo na yo te, nazobanga yo te. Nazobanga nde Nzambe na ngai. Nazobanga Nzambe. Longwa, longwa, Nabangi longwa. yo te, nabangi Jambe Nzambe. la bino yo. Mat. Nazobanga Nzambe, nazobanga yo te. Jean Mundele yango, Jean Mundele. Ya sitwa. Alongwa. Miyibi. Ah, Mpe boyebi yango wana. Olibanga kayo nyama. Tala kobenga polisi tambola. Mimata bongo bien. Miyibi. Vi yango boyebi yango wana ti mbongo ya kolala mai bole peti na ngai soki bomoni ngai na butu te bokokamwa ngai. Ekupa. Ah, mama mi. Oyo. Ngai kokasa na kufa. Te? Eh, osala na boye. Eza yoko? Eza ngai nakufa te ngai. Kaem. Eza te bobwaki ngai na otenga na telengani te. Ome ngai nakomi enfant. Mama ngai ngai nabandaki kokotela yo. Ono okotela ngai si yo nde moto oyebi te okobasa mesa Pardon, tika mibale. nayebisa yo. Tika nayebisa yo ngai nazokufa Ça va, ngai ça te. va. Oyo ngai nazokufa eza liwa ya Yesu. Mama ngai nabundeli yo. Obundeli ngai epai wapi? Kati mwa moto Soki obundeli ngai me na benda Yoka zela, yoka ngai, yoka ngai. Moto azosala mabe, asalaki mabe mpo na yo eza nanu mama na kadibo. Apart ye, moto asali lisusu mabe koleka ezali bakamaradi na ye, entourage na ye oyo ya poto. Après entourage na ye ya poto, bato baye kosala lisusu mabe koleka nani papa leki na ye oyo Pièce de l'échange. Oyo ya libumu monene. Na nsima na Bango moto basalaki mabe. Ndenge nalobi non, yo ozali mwasi toyebi na kati ya libota na biso. Yo d'abord otemisi nga na moi ta nde nayindi. Otemisi nga na moi, naya na makambo mingi oloba na yo. Nazopesa kaka mbongo, nayebi ke olingi osenga nga mbongo. Te, nazosenga mbongo te. Te, yo imesana kosenga, nayebi olingi osenga nga mbongo. Nazopesa kaka mbongo. Nga nazopesa yo nde toli, mama kozongela lisusu Kadiombo te. Tala Kadiombo, Kadiombo asali yo mabe. Ja, oyo kutu ozoba nga kuna oyoko te po Annie Masamuna a partir ya poto ayebisi nga libala eza libala oyo toati alliance nazonga nazongela te nakozongela ye nakokeluka ye nakozongela ye si nakomi en forme moni na bongi ateki nga ba bijoux ateki nga bilamba mais nazongeli yango Mais nga pe nazalaki sur nga pe nga ezalaki oteli na ngai. Nyokwami mpo na yo. Kadiombo zongela ye. Kadiombo azoboya koyoka ngai. Nabimi lelo motu mabe mokili mobimba. Science na opte système ya kovivre vie na ngai en carrière solo. Nazokende ngai moko. Merci. Mais santé ezali mwa bien. Ndenge omoni nga aza en forme. Mama oza motu. Ça se peut kozwa na mobali na yo nakokondane yo te. Nga mpo na ngai oza na yo motu. Mpo Kadiombo ntango nazali kopekisela bino zongela mwasi na yo aboyaki ngai. Okomprendre mama? Oza na raison. Ngai nakotelaka yo ti lelo. Ata ndenge makambo nyonso eleki. Otikala bien. Opesa ngai adresse comme ça naleka. Nga na adresse te. Ah. Bon, ngai naza na ngai nulle part aye. Ozalaka nulle part. Euh, soki omoni moyen ezali toya kofanda epai na yo na ye na ngai. Jamais. Eh, libala ekufaka me semeki akufaka oyoki mama babokilo bakufaka te tozali ngai na yo toyebani be amida opesa dili ya sembo te eh? Bamere basala nsango. Oyebi ke okamwisi ngai ntango naza komona yo. Oyebi biloko naliaki na restaurant na yo wana. Jakarta. Fiera. Tala kaka nzoto. Ah, ekomi velours. Simili kwiri te, eh. Velours na kwiri. Oyebi, il faut koleisa bato nyonso. Ndunda oyo naza kopesa yo sikoyo message. Ntango okomi maire, osuspendre moko boye na Jakarta. Oza komona eh? Eza kopepe lokola drapeau ya Congo. Eza kolekisa bato eh, loya ndunda ezali ndundeliste. Upesa zakaria mikro ezala pepele. Mwana wana pona matembele. Te fote. Mwana asali biso firme. Nasalisa yo. Oke mama, oke mama. Omoni nde reconstruction nationale wana. Toza kosala mpo namonaki fisiko ayawa. Fisiko ye mpenza nayebisi bino soki ye te fisiko mejaka te kufi. Ya solo? Moyen te. Asa kokosa ngai oyo batubaki ngai ntonga ya vitamine. Nzoka alelaka kaka awa fisiko wana. Eh, na Clemence mwasi na ye. Moyen te. Mama Clemence, eh? Mama Clemence. Esili ozolela nini mwana ngai hein? Papa na bino akenda otikala kaka boye atika wa maboko mibale na makolo akima lokola moyibi hein? Sikoyo ozolela nzala na kozwa wapi lelo mpe nake kotelema bisika atelema te kozwa wapi ah nga mpenza salima bapasi oyo nazomona nayebisi esili Noko, boni? Nazoluka yo te noko. Ah, pardon mama limbisa ngai makambo ya fonctionnaire wana natika natika malamu navanda na ndako. Makambo ya fonctionnaire oyo wapi soso oyebisa nga? Ya kokendaka kolandela bato bambongo. Bambongo? Nga na oluka na makambo mosusu obosani nga? Nazo oyeba yo te. Ah! Nga Salima mwasi Kadiombo obosani nga? Ah, limbisa ngai mama. Yo yo nani ayaka na ye? Nga nde mama ayaka na ngai na libala obosani nga? Oyo Bipendo ayaka na ye? Eh, ngai. Ah, ngai nazalaki na temps wana te ya koluka nakanga bilongi na bino mpo ngai nabalelaki Kadiombo mwasi te. Oh. Oki ngai mpe oyo nakoya na ye akozala incomparable na bino nyonso. Obaleli mwasi mosusu. Et puis nazalaki na temps te ya koluka nakanga bilongi na bino mpo bobandaki kosala ba betises. Oyo abenda Kadiombo litoyi, oyo abenda ye monoko, oyo akende na ye liboso. Finalement, nani aza ko masser ye? Nani aza ko caresser ye? Mais bino ba, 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 bino ba parents na bino Nazalaki- bolingai bongo te. Ngai nabalelaki Kadiombo mwasi. Ozalaki wana baosala ba feti wana banda ozala te ba feti ya mabala banda oya te. Bolukana entre vous. Ndenge bosalaki ba, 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 ba makambo na bino, ngai nabalelaki Kadiombo mwasi te. Lokola obalelaki Kadiombo mwasi te, ngai nayebi ke yo oza noko ya Kadiombo. Kadiombo akima nga na ndako atika nga na mwana, nga moko nabokoli mwana oyo, atika nga na mwana na ndako, mwana six mois mais tala sikoyo. Mais okosekisa ngai soki olobi likambo ya mwana. Soko ngai na participaki mpo Kadiombo asente yo ozwa zemi ya mwana oyo, lokola abotami, kata ye katikati. Kote na ngai boma, kote ya Kadiombo luka ye opesa ye. Oki? Tala noko ti. Koluka te ozwa vie na ngai okotisa yango na ba betises oyo bino boza kosala. Noko tika kosala ba jeux. Donc ndenge nalukaka bino lokola nazwi yo lelo faut solution emonana. Solution hein? Eh. Ah, ozolo ozozwa solution. Nazozwa solution nga nakokende Okozwa mona. solution. Oyo nga nabokoli ye ekoki. Nabokoli Bolingi ye te. bolingi kotia vie na bino en ordre te. Boza komema vie na bino en desordre, en desordre. Kadiombo depuis son enfance Kadiombo komona chaussette likolo ya mur, ketch na ye awa, porte ketch kuna, ba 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 ba, ba uniforme na ye bizarre, amemi kibosalite na ye wana ti na kimokolo aye ko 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 kobala bino na desordre. Ozoyoka pe soni te ozoyebisa nga ndenge bobokolaka ye mabe. Tala petit, boza komema vie na bino en desordre. Bo soigner vie na bino. Eh! Nokota makambo ozoloba wana ko ozosala ba jeu oyebi koa papa mukolo hein? Petite ozosekisa ke. Tika kosala ba jeu noko zonga nde awa nalingi makambo te zonga awa. Oke kobota d'abord bazomema yo na libala mobali yango aleki yo na kitoko epuis ozokende na libala. Ebongo bino boyebaki te depuis kala boyebaki yango. Ngai na poto nazongi awa me biloko nakosala ekozala biloko moko moto azotala azokamwa. Ya solo. D'Ottawa, d'Ottawa, Victoria d'Ottawa, awa kaka na bandari awa. Kolo na yango azalaka na Canada. Nicole Bilonda azwi mwa mbongo moke asalisi maison d'habillement mpo bato balata bale. Kadiombo mobali no azosala te. Mwana no mpe Kadiombo eloko nini asalaki na Ngai nazoyela Kadiombo ndundu. Akozala differente na bino nyonso. Eza bien lokola okoyela ye ndundu mpo azwa na mwana oyo na bana na nyonso tu ake noko. Nalingi kosimbola nzoto te noko oyebi nga bien nde nasalaka. Osimba ngai na nzoto? Eh? Mais nakosala yo mabe te. Soki osimbi ngai na nzoto, oyo nakosala yo. Ah, tika. Après neuf mois okozwa nde mapasa susu mibale bakokoma yo misato okoluka moyen okokumba bango. Nde naoloba nano malembe bolingi te. Noko tala namoni eh oyo nga nabokoli mwana oyo ekoki oyoki ozwa ye bokende na ye ndenge wana. Nakobeta ye lo Beta ye. nakobeta ye lokola Eh, bino bolingi kosala ba jeu mingi eh, nga natiki wana zwa ye. Vanda wana zela mama. Otelanga kindoki ata te yaka kozwa mwana ozoyoka te Nakoboma ye, nakoboma ye na yebi sikoyo. Nakoboma ye. Ya kozwela nga mwana. Papa ya kokitela nga mwana oko ya kosalisa nga na nzela pardon. Mokonzi ya mindele epesinanga makamba tala nabomi producteur wana dadi dadi producteur akufi tala mpo nanga tala nga nayebi te mpe nayebisaki yo meme sere nanga ani soki moto esthétique tokomata te bamonaka biso basheke bato pamba nzokatokomata tia bisiki toleka wana tatibekekerekekingo kekekerekekingo kekekerekekingo peti yo Yo, Angelo, telema. Telema nano atosala makambo awa. Yo luka mokeke. Kende olukela biso mokeke. Kima mbangu kende oluka mokeke. Viens, viens, viens. Peti Angelo, Peti Angelo. Ah, petit nani yango alala ye. Yo! Yo! Leka boye, leka boye. Bima boye. Yo. Kota boye, leka na boye, yaka boye. Oyebi te oyo eza station ma campagne. Ashega station ma campagne. Keba. Yo, bima. Eh, Chinola, telema, telema. Telema. Beta nzelo, leka boye. Beta nzelo. Beta nzelo. Yo, telema na, telema. Telema wana. Sakana, na telema makambo ekomi oseri, eh. Keba. Bena wana se. Allez, mais calme. Petit, nga na nani? Ya Jésus, grand chef. Petit na nga nzelo bonga ya lo dinola e. Chef. Petit na nga bongo nga moko feno makamba. Bandi. Ah, mokonzi ya mindele makamba. Dinola. Bon, otola monda nini? Aparata. Otola monda nini? Aparata. Kili mobimba solo. Kili mobimba solo. Otya solo eza te petit. Keba yo oza belezi. Temisa belezi liboso kuna. Telema. Belezi. Yo. Yo. Belezi. Petit, beta dizapo. Bute poche. Beta dizapo, beta dizapo. Tema bute poche. Akanga yo. Hein? Anda yo. Yo uti wapi nanu? Zela nanu, zela, zela. Petit na nga, longola ye sapato, longola ye sapato wana, bandola. Longola ye sapato koyeba monde apparente nabota yo, nabota yo, yo. Petit na ngai zwa eloko ya royaume. Zwa lichiba royaume yango, lichiba royaume. Petit longola ye boko wana nyonso tu mbangu mbangu yo. Toni baya nde bambila baya kwela biso ya komona esa mokulu. Donc makamba yo. Ok, na olongola ko. Beto mbata bandola. Medi, uza kusimba ngai lokola tenai ya moteur di. Tiens, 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 imbécile. Ukoma kumona ngai nzobo po jama ibuki ngai na maboko. Kaba na chonzi. Mpiano Norbert. Soko noyebaka esika nazalaki ngai na na chikapa na sala sango. Naza koyebisa bino bayibi ngai biloko na mwana mwasi. Ndoza kobengana ngai na hotela lusali saisie. Merci. Basinge. Bonjour petit. Bana na mbongo te banda ntongo nano nasali to aderange ngo mwa bamona ape vanda na yo. Mwana ozobetanga mwana. Kopi na ngai nsima te. Dida, koko na ngai. Okende wapi kokoko? Mama na ngai ya Dida. Ngai nakomi bifinga pa mama na yo Dida yozomonana te. Eh Dida, yaka tozonga ndako, ema? Poro na oyaka poro. Mama na ngai, ngai nakoma komifinga ma mikolo nyonso pa mama na yo. Akoma kopimela ngai meme eloko akolia likolo na yo Dida. Ndenge namoni yo pardon koko na ngai tozonga ndako, pardon. Poro na oya na oya leo na so. Pardon koko tozonga ndako, tozonga ndako. Pardon nafukameli yo na kombo ya Yesu. Poro na oya. Nafukameli yo na kombo ya Yesu. Mwana mwasi moto asukolaki Yesu makolo. Nga mwana mobali ya Dida nagumbameli yo pardon ya Dida. Pardon ya Dida pene pardon ya Dida. Eh ngai ya Dida. Adida! Anga koko na ngai nga koko. Anga koko na ngai bakomi miselo nga na mama. Anga mama, nga mama, nga mama, nga mama. Mokili ngai nasali nini mokili? Bato bakomokima nga mpo ngai nazanga. Adida! Adida! Anga koko mama. Anga koko na ngai. Anga koko na ngai. Otikili nga basapatu koko. Na mama basapatu epai ya mama na yo to epai ya koko na yo Adida. Anga Adida! Adida! Dida! Adida yaka tozonga ndako Adida! Adida! Anga koko nga koko na ngai nga koko. Kwaikwanda nga koko nga koko na ngai. Anga koko na ngai Adida. Adida! Ngala nakoma finga mapoya mama na yo Adida. Mabe nga nasala na yeba te Adida. Mama na yo abali tata na yo asunduli bino adida. Ngai koko nazali adida nga koko. Ah ngai adida. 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 Watu wanatafuta ukweli, mapendo kwenye iko ni mbali. Dunia niko nalialia, watu wanafika sawa nyama. Nani ataweza kusema ye ni kweli? Inabakia tu Mungu atuponeshe. Watu wanatafuta ukweli, mapendo kwenye iko ni mbali. Dunia ni Tande banzatani pena lokola mbisi pena ko makamba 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 tene babimi pena Makamba. Yo, yo, boye ba place oyo ba. Monsieur. Monsieur. Yo, yo. Telema, eh, eh. Telema, telema. Alembe, yo. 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 Yo, yo, tala. Bango kuna basaki. O wana basaki tuka. Tuka tongo bango. Olala botoda bete. Petit. Tala, bodi, bodi choqué victoire, victoire, Tala, tala, tala bodi. Yaka, yo yaka. Yo yaka, ya tete, yo mutu yo yaka na. Oh. Yo, eh. Eh, yo. Oh, tala, keba na yo. Tala. Yaka, yaka. Yaka, Possible, possible. Yaka na malembe, yaka. Yaka na, yaka na, yaka na. Banda na banda. Banda ke wana. Banda. Banda, banda, banda. Yo, yo, yo. Kimangeye umwanda belela Kidikangeye umwanda Kongo Kimbangeye umwanda belela Kidikangeye umwanda Afrika Kimbangeye umwanda belela Kidikangeye umwanda Kongo Tata Simoni Kimbangu Yewa tolwa bakati kwa bando.